Nazongi nde nalobaki dans 5 minutes nakozonga. Baepice eza ebele te hein. Ayi, litungulu na tomate na biso na melange tomate ya pele na concentre mokie kaka mpo mutu oyo asengi poisson oyo asengi bongo eza na mutu na mutu nde na bai tout à l'heure na première partie alingaka ndenge elieli na ye ndeti mutu mosusu alingaka ne baepice ebele te mutu mosusu alingaka baepice ebele mutu mosusu alingaka batiele poiron ndembi eh, aubergine na kolamba yango mpe mais oyo asengi boye abi mwa pilipili moke ya mbuma te me moke Tosalela ndenge bato bazosengela mpo bato mosusu balingi kaka baepice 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 moto mosusu alinga yango te. Mwa 5 minutes oh là là 5 minutes soyoka mwa mungwa so ekoti c'est bon mpo nazwa matungulu na nga natie nazwa mpe ayi na nga natiki mosusu mpo namoni ayi yango eza trop monene eleki ebele trop ayi c'est bien mais ah j'aime pas trop Natie moto après to diminuer moto po moto faut ezala makasi te. Après nazwi tomate naotia tomate. Alingaka pe te tomate emonana monana trop o ba feuille nango ba te ye alingaka mpenza okrase oniki tomate ube euti na frigo ndenge eza soki otie mbama omona elembi ozwi otie sikoyo tokotika yango etoka soki ebeli tokoya ko presente biloko na biso oyo tobengi bilia Toya ko presenter na ba sasu mai mwa moke hein. Pesa mwa sauce. Kaka boye eza na elambeli ebele na olamba na olakisa bino elambeli eza yango ebele mais oyo mpe eza bien okolia yango mpe bien moto akoso te eza kaka te fo otya baepice ebele ebele ai litungulu bona boye non Totya mai moke, yango ezalaka nango makasi te. Yango deja ezalaka na mafuta nango, nakotia nanga mafuta te. So nakotia, natya kaka moke eh, mwa cuillère mais eza ndenge eza ta nakotia kutu mafuta te mpo bamaladi eza ebele, ezala deja na mafuta nango, nakotia te. Bon, nakangi, namoni natiki mwa ail, c'est trop hein. Natiki nakangi, tozozonga lisusu après 25 minutes. À tout à l'heure. Allez.